Bonjour, bonjour, mbote na bandeko na ngai nyonso to balinga mama Elia Nitu. Mbote nyonso to bodisposaka ata na bino mpona kotala to koyoka mama Elia Nitu. R nalobaka alo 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 bonjour. Bana bobenga ba mama, ba mama bobenga ba papa. Émission na bino yango ebandi papa nous pour le mariage. Ensemble suivant maman Eliane Nitu. Mais avant tokota na kati ya lisolo na biso ya lelo, avant tosolola ngai na bino, na kosenga nanu une minute de silence mpona bandeko batiki biso par rapport ya pandémie oyo eza kodéranger monde entier. Maladie oyo démoniaque eza kotungisa biso. Boyebi ke monde eza vraiment na kati ya kolela, toza kokufisa bandeko mikolo nyonso, chaque seconde, chaque minute bandeko baza kotika biso. Et surtout makanisi na ngai mingi eke susu na mama moko atiki biso awa na mboka ya France na age ya 54 ans. Mwana na ye atubie bambeli, mwana ye mwa memi 9 mwana libumu, mais azongisi mama na sa mabele, mwana na ye atubie bambeli, abomi mama wana. Alors mpona respect mpe ya mémoire na ye, yango na kosenga na bandeko nyonso bokotala ngai une minute de silence mpona bandeko na biso nyonso tu oyo batiki biso. Merci, merci beaucoup. Kande nalobaki bana bobenga bamama, bamama bobenga bapapa. Émission na bino yango ebandi ensemble souvent maman Eliane Nitu. Merci beaucoup na bino surtout nde bodisposaka ntango na bino mpona kotala nga. Merci na oyo nyonso badebisaka ngai matoi mpona kosala bi alo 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 bonjour. Bana bobenga bamama, bamama bobenga bapapa. Émission na bino yango ebandi e préparé pour le mariage. Merci mpona bino nyonso bodebisa nga miso na bino mpona kotala nga. En tout cas merci ebele. Est-ce que vous allez bien? En fait, moi, ça va si vous allez bien. Moi, de mon côté, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. En tout cas, na lisolo kobetela bino lelo, mais avant to solo la kaka nde tokomi na mesano oyo ekomi habitude, tobosana te na kosukola maboko. Soki oza na ndako, sukola maboko na yo na savon na mai bien. Sukola vraiment maboko na malamu na mai bien mpona koevite bamicrobe. Sinon, faut oza na désinfectant na yo oyo désinfectaka maboko na yo. Boyebi ke maladie oyo ndenge oza kotungisa biso, vraiment il faut tozwa soin na biso makasi. Eza vraiment très important, il faut tozwa vraiment soin na biso vraiment makasi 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 makasi. Namela nanu avant tobanda, namela nanu mwa te na nga ndenge mama Alice na Evry Couronne kuna yebisaki ngai, abi na nga soki oza na te te, mela ata mai, kobanga kokosola te. En tout cas, je te fais de gros bisous, mama Alice na Evry Couronne. Sala bandeko ya Evry Couronne bango so bambote ebele, parce que yebisaki nga ah na Evry Couronne eza ya mingi balingako ngai mpe bino mameli, napesi bino bambote ebele. Merci. Namoni ke bolandaka mpenza, boza vraiment attentif mpolanda baémission na nga oyo nasalelaka bino, parce que ndeko oyo abengi nga lelo yebisi nga: "Mama Elia Nitu, nakoyoka soni te mpona apesa lisolo na nga, mpona amonaki ndeko mwasi apesaki yo lisolo oyo ezalaki ke akutaki mobali na ye azosala makembese na kati ya WhatsApp na mwasi mosusu. Alors ngai mobali ayibi ngai mbongo mpo atindela makambo na ye na Congo, ayibi nga carte bleue pendant confinement." Kaka nde obaki ke après confinement mabala ebele kokufa, mosusu kutu esi ebandi déjà. Nanu tokomi le 11 mai te, mosusu esi ebandi déjà kokabwana. Mais après le 11 mai mabala mingi ekokabwana, parce que mabala mingi evandi kaka likolo ya clique kaka ya lokola otambola na autoroute, osali crevaison, ozwi clique, otie voiture na yo, voiture esali nini? Evandi pente. Nde mabala ebele ezali. Ayi mama Elia Nitu, naza mutu femme mo, naza mwasi mo na refaire vie na ngai. Vie na ngai ya liboso ekatanaki. Quand je dis ekatanaki, nakabwanaki na mobali ya liboso, parce que mobali ya liboso abandi kovivre nde na mwa bacache-cache. Nazalaki soki ata na otinda mbongo na Kongo ayeba te, naki na bacache-cache ebele, bacacheterie elekaki makasi, naki vraiment na vie mwa ya transparence na ye te. Mais après, ntango toye kokabwana, nabi bon, na rectifie sikoyo, na modifie mwa moke comportement na ngai na caractère na mobali ya liboso ndenge esalaki. Oyo nazwi mbala oyo, tosala nini? Tokokovanda bien na bana misato. Mais oyo nazwi mbala oyo, mama Eliane abali ngai te, azaka système ayaka tovanda ndenge bolobaka, ayaka tovanda, tosangani kaka tovanda ensemble. Mama, tozovanda ensemble, namoni ke ndenge nazovanda na mobali, c'est moi qui donne beaucoup trop, kaka bolingo te, mais napesaka mbongo, napesaka mingi, napesaka ye ya ebele. Mama, ye avandi kaka lokola Mario, asalaka te. Mama Eliane, ngamu nasalaka, ye asalaka te, avandaka ne kaka na ndako, kotambola, kokende de gauche à droite. Mama Eliane, en tout cas mama Nitu, nafuteli billet deux fois, deux fois natindi na Congo, deux fois nafuteli billet, ake na Congo. Nyonso asengaka mama, napesaka. Pourquoi? Parce que nayebi ke lokola libala na ngai liboso ebebaka, oyo ya mibale oyo nalingi nabebisa te. Ngabi yo olobi ke bobala nyonso, yaka tovanda. Ngai abia donc Mario na yo nde. Félicitation na basi ya mabala lokola bayabe ya Zakari boye, avanda na ye mpenza, alenda, avandisa na ye papa Zakari, bavanda bango na kimia. Otali mama Mongai, mama Eugenie Mongai na papa Mofa, en tout cas bango mpe balenda na bango. Soki nake kotala ndeko na nga. Ma sœur dit notre mère ya bota. Quand je dis ma sœur dit notre mère, parce que ya botami na Congo Brazza, Maneli Bula ya papa Rémi, nayebi ke yaye mpe evanda kimia. So na sati ma sœur de notre père oyo ya bota mama Ewenge, hein? Mi Colette Vivi Ewenge na papa Frank. En tout cas, mabala na bango nyonso, ngamu nasala yango, service traiteur de conseil la Providence. Ngamu na balisa bamabala nyonso, boki na otutela tolo mpenza. Babanda mpenza bacouple elenda mpenza, eza solide, bavanda vraiment bien. Ayebisi nga: "Mama ene, tosekaki na ntango abenga bien. Donc yo mari, moto obala ye, alali na koseka bien. Mama Nitu, kaka nde olobi, ngamu na bala ye, mais napeseli mbongo te, mais nabali eka mpo nakotisa na kati ya ndako na nga, tovandaka ndenge ngamu nasalaka nyonso." Mama Nitu, nga abikaba lisolo, abi: "Mama Eliane, eloko mpenza nabengeli parce que mobali ayibi nga mbongo atindeli makango na ye na Congo." Ngabi e tikoloba, abi: "Oui, mobali ayebi nga mbongo atindeli makango na Congo. Esali nga mpasi makasi, mama, esali nga mpasi. Nayebi ke basi ebele baza na basituation neti oyo nga naza nango, basituation na yango. Nayebi ke basi ebele baa na kati ya basituation oyo. Mobali ayibi nga mbongo, mama, kaka nde toza na confinement boye. Nasi nakangai déjà dans le passé, kaka na baWhatsApp wana, na baFacebook, na fille moko boye aza copine na ye kuna na Congo. Mama, nasali zuwa nde mwasi nyonso to asaka zuwa, mais yo okenda Congo, oki kozwelanga mbanda. Mama, mobali ayebisi nga, alobi: bambana mosusu bino bokamusaka nga. Moto aza na Congo kuna, eza nango kaka de passage. Kaka yo olanda bana basi oyo ya Congo, oyo bana basi ya Congo soso okende kaka mbala moko. Oui, c'est vrai, naza mobali, na trichaki kaka na mibali nyonso batrichaka na bango. Soki okeka, na trichaki na ngai, mais bango bakomaka okende mbala moko, akoki kobisa yo neti de base. Mais avant na continue, ndenge naloba na boye, mibali mpenza bokamusanga. Bandeko na ngai, nayebi ke nde naoloba boye, jise kala na kobenga ngai mpo ayebisa ngai ke kogénéraliser mibali te, mpo ngai nasalaka hle mabe te. Problème eya te, yo na hle bovandaka bien, natie yo de côté. Nayebi ke papa Jean Bedel Elonga akobenga ngai. Papa Jean Bedel Elonga, napesi yo mbote. Nayebi kokobenga yango, abi ke mama ogénéraliser biso boye mpo na nini? Nayebi ke papa Tom Mawanga na London akobenga oyo ogénéraliser biso. Na généraliser bino kaka mpo boza mibali, mwana longola bamosusu eza te. Natie bino kaka na saki moko. Sikoyo mobali oyo akotala ngai, oyo akose retrouver na situation oyo te, asala embadi eloba yango. Bandeko nyonso bakongo nde bao babanga na bango makambo kaka embadi, embadi. Donc so moko wana kati te, esalaka embadi yo moko. Oyebisinga bi: "Mama Niti, makambo olobi, ngai nasali embadi na kuna na kati te." Ozalaka bien, mais vraiment naza kogénéraliser. Mibali mpe bozokamusanga. Vana kota na bozindo lisolo, mibali bokamusa. Namela nano, eh? Namela nano, nasangaka bolimbisi, namela nano mwa te na nga. Mibali bakamusaka ngai. Eloko nini bosutekelaka basi, bandeko na biso ya basi oyo baza na Congo? Na Congo mai pasi. Biso awa na Poto tomesana kosukola ntongo pokwa. Bafille ya Congo, nakendaka Congo mingi, nayebi bango, naza na milieu ya baartiste, nazalaka na bango, navivaka na bango. Soki nazoloba, nazoloba makambo oyo ngai nayebi. Mai ya kosukola nano ezalaka nanu mpasi. Mai ka ya kosukola, mpo asukola, fo aza na rendez-vous moko boye, asukola, abongama. Bamosusu baza namonaki na tournage, asokoli te, asukoli ka elongi mpo mai eza te. Siko bino mibali ya Poto, bosi bomesana na basi na bino ya Poto ya propriété. Boyebi ke basi ya Poto, mwasi ya deyo aza mwasi ya parfait, aza mwasi ya misalaka bien. Eloko nini bokende? Toboyi te na minimiser mpe na mépriser to na minimiser bandeko na biso, bandeko na ngai ya basi na Kongo te, mais naza kobandela mibali. Bosutukelaka nini? Maboke ya ngolo, mais aya mpe boliaka ngolo. Bosutuka nini? Malangwa, aya mpe malango ezali. Kwanga, bakwanga tosombaka, songo osomba kwanga kitoko. Kende na Chateau Rouge epa mama Micheline, wenze ya Gambela, okokuta kwanga ya sika. Olingi osomba pondo ya kitoko, olingi osomba matoi oyo tobengaka matoi, olingi osomba mbinzo, olingi osomba mbika, kende na wenze ya 6 epa mama Jeannette na Chateau Rouge, na wenze ya 6, okokuta biloko nyonso to eza ya frais. Okosomba, oye nango na ndako, mama koliambela yo. Nakamwaka bandeko na biso ya mibali, bamibali na biso, bapapa. So boke Kongo, olingi komona mwana mwasi te. Soki omona, hey! Olingi komona mwasi aleko na misu te. Basukolaka nanu na pasi, mai ezalaka ya pasi, mwa deyo ya pasi. Oyo bakosilika, bosilika, mais nalobi kaka vérité. Eloko nini mibali, so boke na Kinshasa, il faut ka bosutuka kaka? Ah, mibali, eh. Bozalaka mpe na mawa ti, bozalaka mpe na mawa. Tala ndeko mwasi oyo ndenge aza kolela. Alobi: "Mama Eliane, nasala application ya Western Union na telefone na ngai, na application ya Western Union." Lokola nauti oloba noke mobali na nga kala azalaka na bacachotterie naka na bajeu ya cache cache oyo nazwi sikoyo, malgré abali nga te, nakomi kovivre na ya transparence de peur ke na perdre ye, parce que nayi kozala navanda nga moko te, na bana misato, naza na posa fo nazala na mobali, naza na posa ifo nazala na mobali. Mama Eliane, nayebi soki mobali tosi tosama nde likambo ya makangu nde ya Congo. Alobi nanga mama ayebi kobaratine, ayebisi nga, alobi moto aza na Congo, nakendani kaka une fois kaka, natika na ngai londa basi bakongo, basi ya Congo bazalaka bongo, omona akomi kokomela yo nini, tout ça. Est ce que moto akosalela zuwa mpenza ye wana? Mama, nga mpe ndenge naza boye, oyebi kaka biso basi, soki osi olingi babi l'amour est aveugle, olimbisi, obosani. Alors mobali mama ka nde toala kati ya confinement boye boye, excuse nga, mobali mama na ngai ayebisangaki mama ya bango aza kobela, mama bango aza kobela, aza na besoin mbongo. Mama atie mpe elongi ya mawa, koboya, tala elongi ya mawa mpenzake moto aza na problème. Nzoka asengi ngai, mama azobela, est ce que okopesa nga ata 150 euro, ata 200 euro, nasala nini, natindela mama batraite mama, taka na bamaladi oyo ndenge eza, bamikolo mpe so baobela. Boyebi mpe bana mibali balingaka bamama mingi, malgré mwa mobali oyo andoki abomi mama na ye, mais nayebi ke bana mibali balingaka mpe bamama na bango makasi. Abi mama Eliane, akangai motema te, talaka libala oyo nazoyebi soki nazolengela yango mpo eza deuxième mariage, nabenga kaka mariage mame so abinaka mama nini, nabenga kaka mariage, mwana tolali na koseka, nabenga kaka deuxième mariage, nakoki koperdre yango te. Abi mama nitu, nakamati, napesi ye telefone, ayebi bacode nyonso, atinda. Mama atindi desa kosukosu ebandi dérange nga, bolimbisa nga, boyebaki mikolo toa na kati ya mipepe, bakosukosu ezodérange bato, donc bomesanaka ese eloko te. Namoni eloko ye kosolisa nga eza tangawisi, parce que lokola mikolo fo komela mai ya moto, otie tangawisi, otie citron, mais nzoto na nga eolinga tangawisi te. So ezali kaka citron ya pamba, engai nanga nakosola te, mais nakokosola parce que natia yango tangawisi. Il faut yebaka nzoto na yo. So omoni nzoto nde olingi eloko boye te, kopesa yango te, malgré tomona na internet, sala tangawisi, bamosusu bakomomela ba urine na bango, les urines, hein? Bamasuba bato bazomela. So omoni nzoto nde kolinga biloko wana te, kopesa yango te. Neti nga nzoto na nga elinga tangawisi te, donc nakosoli boye. Ça fait longtemps natikaki komela tangawisi, na banomelaka citron ya pamba, mais lelo natie tangawisi, nakoma nakomi kosola mwa mingi, na comprendre ke ya tangawisi moto ezokosolisa ngai. Bon, wana eka mwa entre parenthèse, tosolaka en famille. Ayebi mama nitu, nakamasi, napesi portable na ngai, ayebi bacode nyonso. Ngai ok, esala 200 euro, otindela kasi mama nitu mbongo ekepa mama na bango te, mbongo ekepa makangu. Oyebi ke soki osali Western Union, soki moto arecevoir yango kuna, après soki moto azwi mbongo, okoyoka signalisation, signal ekoya tik tik tik, okotanga ke moto asali nini, arecevoir. Erreur asalaki ntango atindaki mbongo, atikaki portable. Ntango atiki portable eza ya nga, parce que code eza na telefone na nga, nga nazwi portable na nga, ifalaki azela ntango message ekoyaki moto na recevoir mbongo, mais échappaki ye. Donc eza 40e jour na ye oyo ifalaki kaka nakanga lokuta na ye. Mama, ntango message ya reçu ye ke moto arecevoir mbongo, makangu na ye oyo ngai nakanga na portable, donc 200 euro, mama nitu atindi na makangu na ye, atindi na mama na ye te. Tala mpasi mibali bazopesa biso na Poto. Yango navandaki, nayebi te, nayebisa mama nitu abeta lisolo na nga, basi bazala prudente, parce que basi ebele baa na kati ya basituation oyo. Yango nazoloba boye, ndeko, soki oseki libala na liboso erataki, kose corriger eza kosomba mobali na mbongo te. Mobali basombaki na mbongo te, bolingo basomba yango na mbongo te. Bolingo eza kaka bizaleli, bacomportement nde bozonga ya solo. Soki ozala ndeko mobali na kati ya ndako, azangi koki kopesa, mais oyo eza mabe eza ke yo ozopesa en permanence, yo moto opesaka. Olobi bien, alobi bien ke nga moto nalesaka ndako, nga moto nalatisaka ye, asaka na eloko te, eza kaka mwa kobima. En plus aza na baexigence ya kolia, alingi kolia malamu, eh? Aza na exigence ya kolia, mama, alingi kolia malamu, mpe aza na comportement ya kobengisaka bacamarade na ndako na weekend. Bo soki osali te samedi, il faut baningani baya na ndako, bamela, balia, mais eza na poche na ye te, eza kaka na poche na ngai. Nyonso wana naokanga kaka misu. Mpo na nini? Nazolengela kaka. Conseil nini yo opesi nga? Ngai bi ngai nakoyebisa yo te ke boboyana, mpo ntango bolingani ngai azalaki te. Nakoloba te ke boboyana, mpo ngai naprêchaka na ngai haine te, ngai naprêchaka na ngai, moi je prêche l'amour, la joie. Yango nde nakongai na la paix aussi. Moi je ne prêche pas la haine. Nakotinda te ke boya, mpo ntango bolinganaki nazalaki te. Nakotinda yo te ke boya ye. Yo moko oza mokolo, yo moko koyeba eloko kosa, mpo oza mpe na bolingo. Eloko otinda obenga nga ezaka mpo oza ya kosilika, mais ntango kovanda. Oyosinga boso bovandi 3 ans, okoboya ye te, mpo yo moko ebiki oza na posa ya mobali. Yo nazwi sikoyo na bandeko na biso ya mibali. Ndeko ya mobali, bandeko na biso ya mibali, ata bino moko ozovanda na ndako ya mwasi, ndako wana ofuta yango te. Lokola bosi boyeba faiblesse ya basi, mwasi soki aza na bana, aza so na mobali na ndako te, aya na posa mobali. Basi ebele na mboka Poto baza kobala mibali. Basi mingi na mboka Poto baza kobala mibali, baza kohéberger bino. Ozotambola na voiture ya mwasi, carburant ya mwasi, ekoti olati na motu ya mwasi, chemise na yo mwasi moto asombi, pantalon na yo, yo mobimba mwasi aza kolengela yo, aza kopesa nyonso, aza kopesa yo na nzoto, na mbongo, na kolia. Yo okomi lokola mwasi ya komi mobali. Entre temps mwasi azovanda no bien, parce que yo so comprendre faiblesse na ye. Mwasi ayi koperdre te, mpo alingi su te ke adivorce lisusu. E bakabwani su na mobali wana, alingi ata oyo ya liboso leko ekufaki nango, oyo ya mibale avanda bien, malgré eza système ayaka tovanda. Bovandi quand même 3 ans na système ayaka tovanda, alingi bovanda bien. Mais pourquoi konyokola moninga? Pourquoi na faiblesse ya moninga osakana nango? Bosakanaka na faiblesse ya baninga te, bosakanaka mpe na bolingo ya baninga te. Eza bien te, eza malamu te. Bino mpe bamama, soki ozwi mobali eke otie na kati ya ndako, est-ce oza obligé faut apesaki mbongo? Est ce que oza obligé il faut osombelaki bacarburant tout le temps? Akendaka ne mpe mosala te. Soki ate eza moto akendaka mosala, oyebiki ake mosala, na fin du mois na kobénéficie na quelque chose. Yo ozobénéficie kaka na nzoto. Mama, omona mpe bosombaka mpe Maxi Bien-être, ameleli yo Maxi Bien-être, bokenda na lieu sacré. Entre temps mbongo oyo yo wana susu azokamata, azotinda mosika na Kongo. Na période ya confinement boye, oyo bato nyonso baa na kati ya ndako bavandi, tala niveau yango. Ayebisinga bi: "En tout cas, mama Nitu, naza ya kosilika moko, nayebi te, namoni nabwake kaka libanda." Ngai bi embadi obwake na fenêtre, obwake na porte. Embadi, ngai naza kuna te, nakopesa kaka lisolo ndenge opesi nga, mais naza na conseil ya kopesa yo te. Obwaka ye te, obomba ye, wana eza kaka yo moko. Yango nazosa bandeko ya mibali, vous êtes trop méchant, arrêtez de faire ça, ce n'est pas bien. Vous avez des sœurs aussi qui sont mariées, vous avez des sœurs qui ont aussi des difficultés. Arrêtez de vous comporter comme ça, ce n'est pas bien. Baprofitaka na faiblesse ya motu te. So omoni faiblesse ya motu wana, mwa malheur boye, mibali mingi baza na yebi déjà ke nde na mwasi oyo boye akomisako na 7e ciel déjà, ayebi déjà bapoint faible. Et puis avoue mpe na ngai bisinga: "Mama Elia Nito, en tout cas, aha, en tout cas makembese na lieu sacré, mama, rien à dire, ça n'a rien à voir kutu na oyo nazalaki ne liboso." Alors bafaiblesse wana nyonso oso oyebisi ye déjà, oso olakisi ye quelque part. Soki ozwi mobali, mama, babetelaka mobali lisolo ya vie passée mpenza mpenza te, surtout ya balieu sacré wana, babetela yango mobali te. Ntango obeteli mpe lisolo ndenge bokabwana, makambo ya balieu sacré, amoni faiblesse na yo, amoni déjà e oyo place ya boye yango na okanga mo place akangeli yo, akangi yo na sexe. Okomi kopesa mbongo, voiture yango atambola, ye moko komi kokende ozwa bamétro, mais ye moko komi kotambola na voiture oyo eza ya ye te, oyo afutaka assurance te, alalaka na ndako oyo afutaka te, mpo na mutuna asa ayebi ke na lieu sacré kuna nakosala ye mosala ya bien, akobengana ngai ta osali eloko te. Entre ozopesa mpe na mbongo, okomona bana balataka bilamba ya kiabi, okomona bana komema bango na McDo ntango mosusu mpasi, okomona bana mpo okende na bana na vacance, ndenge ezalaka, ata vacance oyo tokende na bana na Espagne, vacance oyo tokende na bana ata na Portugal te. Yo omona kaka vacance oza kaka na France awa, oza na Paris, otindi kaka bana na province epa ndeko no ya mwasi. Donc bana na yo ti baboteli, bakoli, bayebi vacance na mama na bango te, bayebi vacance na papa te, ke tokokende Allemagne, tokokende Portugal, tokokende États-Unis, tokokende Asie, voire même Afrique mpo totambola. Bana bayebi vacance te. Bana bayebi kaka ke vacance oyo tokende pa tantine Anton, vacance oyo tokende pa ya tantine Dina, bayebi kaka vacance oyo tokende pa ma Titina. Donc bana bayebi kaka France. Bana babotami na France, bakoli ti bakomi baindépendant na âge ya 18 ans, bayebi kaka vacance na bandako ya batantine, bacamarade ya mama, camarade ya papa, noko, tout ça. Mais ya kobima libanda, bana bamata nano avion te, babima nano libanda te. Mpo na nini, mama? Oza organisé te. Mbongo na yo, mama, opréféré oliesa yango mobali na yo olie os'occupe bien na bana. Yango mona bana mosusu, monaki libala, mwana ayebi restaurant te, mobali akomi kolakisa ye restaurant, mobali akomi kolakisa ye cinéma, parce que na kati ya ndako ndenge akolaki, oprivaki ye biloko wana, olakisaki yango te. Mobali akomi kolakisa mwana cinéma, akomi kolakisa ye restaurant, mobali akomi komema mwana na vacance. Bakomi kokendeki mpo babalani, bakende na mwa vacance oyo ye ayebaki te. Ce n'est pas bien, bamama ya malamu te. Toboyi te, ata eza deuxième mariage yango oza korefaire yango, toboyi te, mais ezala mpe na mwa balimite. Comment kokozwa mobali en charge à 100? Bokobima yango, omona mabala yango, omona kaka Saint Valentin, bino wana bamona bino mpe kaka ye oyo bolingo na nga, ye oyo nalotaki yango na ndoto, losambo efuti mpe ngai yo. Omona ye oyo wana asombelaka na ye mpe lipa te, ayebi osombela yo eloko ya litoi te, mais ozobenga ye mpe ye oyo. Mais non, aza ye oyo te, aza ye oyo te. Mobali alesaka yo te, mobali alatisaka yo te, yo moko osalaka nyonso. Bamama, bomeka nanu kozwa mwa mayele. Le pire, mobali azozwa mbongo na yo ya mosala ya pasi, atindela makangu na ye na Congo. Bon, makembese mpe makambo na bino, nga mpe namoni eloko na koloba te. Mibali, mponi bwa motala mabe, mbongo moninga okosiki na otindela mama mwasi, andimi apesa mpo azomoniki azolengela libala. Natindela mama bokilo, ata mobali babalinga te lokola toza na ye, natindelaka mama bokilo. Nzoka eke mpo mama bokilo te, ezosala nini? Ezokende epai ya makangu. Makangu ngo 8000 km na Congo kuna. Basi ya Kongo baya mayele, bandeko na nga mibali. Bana basi ya Kongo baya mayele. Bana basi ya Kongo aza a na France, na Paris aa na copain, na Dijon copain mosusu azali, na Allemagne mosusu azali, na Suisse mosusu azali. Donc aza na bango de gauche à droite. Yo ozokanisaka mbongo na yo otindika yo te. Asengaki mpe oyo ya Belgique, oyo ya Belgique mpe atindaki. Asengaki mpe oyo ya Allemagne, oyo ya Allemagne mpe atindaki, oyo ya États-Unis, ainsi de suite. Ndenge baza wana, bomonaka bavandaka, baza wana, bakóma kofutela mwa baappartement na bango. Yo koto oyo oza na engagement, okanisi ke appartement na yo moto ofutaka, yo moto ofutaka te. Boza 5 personnes, bofutaka appartement moko. Ayebi ndenge nini akogérer bino. Mais oza ya mwasi aya mampapa, eloko nini okende koluka susu oyo ya Kongo? Tindela ye mbongo. Soki eza yo, mbongo eza ya yo te, mbongo ya moninga yango ozosakana nango. Mbongo ya moninga yango ozotindela makango, ezalaka te. Moto afandi motema mpasi. Boyeba ke déjà ntango moto asalaki 40 ans, moto ntango asalaki 45 ans, bamotema oyo ekomaka nde mosusu, elingaka so bachoc te, elingaka so bachoc te. Moto ana 50, elingaka so bachoc te. Bandeko, toyeba komipesana, kopesana bolingo. Tia moninga na yo à l'aise. Soki mpe omoni ke mwasi abali yo, atio na kati ya ndako, tia mwasi wana à l'aise, vanda na ye bien. Ozokende oluka makambo mpo na nini? Mwasi abali na ye, yo ofutaka no ndako te, papa, courant te, mai te, osaka na eloko te, balesaka yo, balatisaka yo, bapesa na voiture otambolaka nango. Mpo nani kosala moninga motema pasi? Zuwa ezalaka zuwa ya bolingo, esakanaka te. Zuwa elengisaka nzoto. Omoni mpenza foto ya mbando, komi palpitation. Donc moto akopiquer crise likoka amoni foto ya mbanda. Donc makambo ndenge na tosala bino lelo yango oyo, bamama, bomeka kozwa mayele. Yo oyo oyebi ke obala mobali na kati ya ndako, mobali aya na kati ya ndako na yo, neti babiloko ya bawestern na bacode opesa ye, bacode na kopesa ye te, bacode ya bacarte na yo kopesa te, mpo na koéviter bamakambo ya boye. Atie olito ye, okamati, opesi ye, asali nini? Mobali, mpo ozala mobali, il faut kendaka mosala. Mobali, faut ke mosala. Mobali, soki mosala, ata ozwa na 500 €, mwasi ozwa na 1000 €, 500 € na ye kozala na valeur makasi koleka 1000 €, parce que toyebi ke mobali alataka pantalon. Botala baparent na biso na Kongo, ndenge towuta kuna na Kongo, nde baparent na biso bazalaki. Papa so awuti mosala, azangaka mwa sachet te na poko, azwa nango na ndako, mpo atikaki mwasi, atikaki bana, bana balia. Ata tokola na bapondu na biso, na bamakelele na biso, na bamankele, na bandakala, mais tokolaki bien, tokolaki bike. Bapapa bakendaka mosala, balesaka mona, mama alataka mpe super, bamama bazolata bien. Mama ata azoteka na ko, azocompléter kaka oyo papa akoya nango. Mais bino bamibali ya lelo oyo, vraiment kutupu. Donc libungudulu baza mingi te bazwa baresponsabilité na bango. Sur 100, ya na 30 mibali oyo bazwa baresponsabilité, baza kohonorer bamariage na bango. 70 babali bango, batie bango na bakati ya ndako, bakoma basi, basi bakoma mibali. Mobali akolomoka na ntongo, alati na ye mpe nini, maillot de corps, eh? Ye wana na mbeto, encore na mbeto mpe batiela ye télévision na chambre, azaka télécommande, ayaka boye, ye wana na mbeto. Ale, mwasi ake kotanda bambeto, mwasi ake tanda bambeto, mwasi asokoli bakoko, asokoli bakoko, mwasi ake koteka ata na Chateau Rouge. Ye kaka boye. Ale, omoi ata mosala esili wana, azwi voiture, aye kozwa yo. Ta bookende, bamoi e mwasi wana bien, mwa mpe moto aenvie bino. Ta amona bino na bafete, aza mpe koenvie e couple wana bien, e bazanga Saint Valentin te, e couple wana bien, journée de la femme bazalaka kaka. Nzoka loge nourri par la femme, c'est la honte quelque part. Eza bien te, eza malamu te. Yango bomona mingi bana oyo bokenda kokuta mwasi aza na bana na ye, mo bamankaka bino batata wana, boyaka respect point, parce que ayebi ke mama na nga moto akendaka mosala, yo osalaka te. Mama moto ayaka na mbongo, mama moto alesaka ndako, mama moto afuta, mpo bayebi mama moto afutaka ndako, mama moto alesaka ndako, mama moto asalaka makambo nyonso. Omwa mpo bapesa mwa respect na yo, mwa respect ezozala mpenza te, mpo babeki oyaka na eloko te. Mobali aya nde mosala. Mobali faut kotelema kokende mosala. Mobali akendaka mosala, yaka nango ata ya moke. Ata mwasi aza nango basalaire ekokana te, mwasi akoza na salaire koleka wa mobali, mais oyo ya moke wana eza kaka important, eza nécessaire. Botika konyokola basi, baza bandeko na bino. Soki omoni koza na mwasi olingi ete kolinga te, olia mbongo na ye, lobilobi osala nini? Oluka mwa raison, otika ye, okende. Parce que mwasi ayebisi ngai, abi: "Mama Nitu, lokola kaka toswani, mama, nabenga ye moko, to abandi kokanga biloko na bien kaka mpo na 200 wana. Yokanisi nini? Baconfinement ngo apesa, nakenda." Donc eza eloko okanaki banda kala. Ovandaka na motu ndenge nalobi kaka ke bozotambola na autoroute, pneu na yo kaka ecreve, ozwi motu kotia na clique, evandi ndenge wana. Donc nde mabala ebele eza ya kotengama kaka boye. Mabala ebele eza ya kotengama, pomona mabala evandi tout droit boye yaya mingi te. Mingi mabala eza kaka boye, surtout système wana tovanda. Mibali bayebi ke basi balengelaka bango, ya bango mpenza efanda kaka boye, mpo a tout moment yebi kaka na okende nga basi baza ebele. A boyebi ke basi ebele batikala na bana, bazobokola bana. Oyebi kaka so nabimi epa Antoinette, nakota pa Elise, so nabimi epa Elise, nakota pa Colette, nabimi epa Colette, nakota pa Jacqueline. Mpo na nini? Oso cible partout esika basi bazanga mibali bazali. Eyebi ete bandeko ya mibali, ce n'est pas bien, eya malamu te. Mpona lelo, en tout cas, tosuki wana kaka na baki. Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu awabariki, tata Nzambe kabisa na Nzambe anibeshini bana betu bonse. Soki oyebi mama Eliane Nitu te, naza moto nasalaka baémission na nga sur le mariage comme ça, baémission na nga ya conseil, nasalaka baémission culinaire. Soki oza na besoin ya koyokaka nga mpo orataka nga te, oke na YouTube, osabone na Eliane Nitu TV pour que ozwaka banotification soki émission ekoti, osala nini? Otala. Merci bino, surtout nde baprete nga matoi na bino mpona koyoka nga et puis musi mpona kotala nga kando bakese. Le Seigneur vous bénisse, God bless you, Mungu awabariki, tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anubenisha nenu bana betu bonse kwetuka kujimini. Bye bye.